Yaya, na ko sala ba fantirte. Biloko ye belé. Yaya to kolé. Nazo senga na jamari kabunda. Yaya nte asala bisa ba toilette publique. Po na ko banda ko tonda. Ninga pena ya munene. Nazo le biloko ki nazo munene te. Na komi kolé ba chorizo. Nakomi kolia ba shawarma. Na mbinzo yote bandundu. Ya vitamine mbinzo moko ya pembe. Ya kolo munena wa 5000. Mais na bandundu bazola bio. Banta ba ya bien 60000. Ba bisinga na bandundu. President Gilles biso makambo kulia tolongola na mutu. Biso saka mai na kuru. Soko za mwana bandu ndi tombola kanga ba. Lume. Oi koya. Papa ngina mu. Ba bisinga Gilles. Koyawa tuzotambusa yo na kombo na Yesu. Omona banani batongaki te. Mais kokamwa natuni ndawa wa muziki ezate. Natuni ndako ya obemina ezate. Marco Fayulu wa papa wango toyebite. Bala kisinga indako kolongo kulo na kwati yao mor. Papa nganga me. Merci. Commissionnaire. J'aime bien là. Alors tu répondre ngai nazande kona yo. Nazana ojo. Bo critiquer ngai ko salarié. Balobi ke nazo yembela ma chérie mais ko salarié. Yembela mboka. Ojo ezao. Yembela mboka. Olembi. Amida sur exal. Le parfum du paradis. Yembela mboka wala sura yembaki limbisanga mashanta limbisanga Switzerland babena kangela moto mashanta la zawa mboka bwana yango tozo senga toyembela mboka tolanda frère Patrice Ngoyimuso tolanda papa Nzozezi tolanda Karbapa tolanda Marie Paul Bill Clinton Roi Pelé tolanda ya batunos mais na sepeli na bacomédien nyonso basali réunion na Mama Denise balobi bayaki po bapesa biso mbongo tokoma batuko batu te tolandi na sima biso tokomi na sima peuple apesi biso mbongo mais tozwi mbongo tolie mbongo za ya peuple bete na bacomédien maboko Lume. Fatine-toi. Allez, fatine-toi. Projet Kinelenda. Les gens ont été bébélés. Projet Kinelenda, balobi, innovation et sika, ya bandako. Bazo bandako tonga bandako a créé. Il va combattre aux autres, va parler à crédit. Kangama na kikomba. Bazo tonga bandako a créé. Écoute yo combattant, ozo parler na crédit. Moi chéri na yo. Na bana na misato. Moi Dieu bofor na bo, ozo beta. Musuya soso na munoko. Eza c'est voté. Oyebi biso nazo s'adresser na bino. To souffrir le trop na bitumba oyo. Eza cadeau te. To mériter. Eza mérite. Kayo bakanganga 1200 fois pas Caleb pasala matanga 3 fois na ndaku na biso yo pe au souffrir biguna ko fingama il faut récompenser ça parce que papa Tshisekedi alobaki
prenez-vous en charge. Et puis papa atikaki boulangerie. Alobi mwana nyonso fois olipa na ye munene. Batie ba shawarma na ba mburu. Na ba ngulu kati. Na ba mbwa kati otia kati. Togolenyo nyonso. Mabundu fatie ye. Misa tu 500. Okiste kabuya mekangai. Ozoka mfana ngai kabuya. Nazo travailler makasi. Na ba combattant nyonso nazo travailler makasi. Oui. Okoyobela ngana mawu. Wala ya solo. Na travailler makasi mfana ngai ekomi kosoka awo. Mena kotika te. Mena zo biso na okiste kabuya mwana bute. Sunga biso toza bana na yo. Sunga ba combattant o ba saligera 40 kara. O ba yebisaki Félix retirada. Yeah, salaki remontada. Nakosi. Asalaki remontada. Le changement se maintient. Oui, que sur Wana, ceux qui n'ont pas moto pour piquer crise. Crise quoi? Ils vont piquer crise. Donc oui, que la mouka 3h du matin, ça là la tête. Le changement c'est fou. Toi, tu connais la moukoko au 4h. Tu connais au. Tu vas dire que tu vas dire que maman va te bim. Tu vas dire merci na kosi. Alors. Base et c'est une hiérarchie. Moi qui la vision bon positionner biso. Attends la toilette to kosa. Attends ba recevoir la transport to kosa. Attends ba ane to kosa. Toza prêt. Attends ba deuxième to kosa. Quand on est parti, vous allez animer le Saint-Esprit. Bon exemple, Félix Antoine. Ake kokutana na bande kwa Jésus. Barabé. Ake malembe. Batu wana bazaki balati ba noir. Na ba sentir en noir, na sentir en pembe. Alobi, Félix alobi nazo kende ngamo kono mwa. Alobi te. Biso bande kwa Lazare. Bande kwa Jacob na Abraham. Tozo kwa accompagner tina lili. Na lilida. Ye wana zo kende na bango. Bakomi na tombo. Moye bimaki. Botala. Moto. Éclairage. Félix atali na libulu. Libulu mulai. Ayoki somo. Moto bande ko luka. Alobi Père, tout est accompli. Dites Amen. Amen. Père, tout est accompli. Si vous avez dit que tout est accompli. Kadi manangwe. Kadi manangwe. Amen. Yo le kadi mateka kadi manangwe. Lobi kadi mayambi. Pomona kadi mayambi ambassadeur Allemagne. A félicité yo. Kwende kokina yo. Kozala expérience makasi. Na yebeli yo depuis bafinaka yo. Nanya yo ko bimisa yo. Esprit ya Mukishi. Kadi mawe. Yaya, un peu de dictature. Oui. Félix, un peu de dictature. Elle a gagné. Elle a chikata. Kadima, on va proclamer la monoconia sur l'ingé. On va proclamer la monoconia sur l'ingé. Moutou à Kumpala. Félix Antoine, c'est que tu l'as mon point en tombolo. Katumbi, Ndoki, ok libéra. N'annoncez pas service de sécurité. Service de sécurité. Baba Inga Lubumbashi, a créé la sécurité. Nakatuba 1, Nakatuba 2, Azo Kote ba mercenaire. Balobi, attention, ils sont à la frontière à Kasumbalès. Attention, ils sont à la frontière, il y a Kipush. Attention, ils sont à la Kambov, à Kalemi. Félix, Tinda ba Shikata, Tinda ba Israël, ba Ye, ba Moussad.
batinda biloko ya likolo ba chef de combat likolo mais Moïse azonga te amona Kongo na fele soki bozongisi bokondimela ngai po nalali te komposi balobi we olanda yo na mabanga akokoka te étranger. Merci na Sama Lukonde oyo aza na vision. Sama aza mwana ya Mutoshi bana nyonso akatanga baza na nsima Sama Lukonde. Nazo s'adresser na bakongolais diaspora bofongola siko matoi ezolo bateke soki bozopesanga mbongo natika kolobela bino soki boye kopesanga mbongo na ovanda nango. Je m'adresse aux diaspora congolaise et congolais. Bien. Oui. Le congolais diaspora. Pourquoi? Parce que Félix a un ngwende. Le nom Félix a un ngwende. Si vous avez une musique avec Bonani, changer mentalité. Diaspora. To changer mentalité. Ba diaspora nyonso ba congolais. Bozo c'est l'erreur grave. Ba yebisinga boye. Bozo zongisa musique ba congolais na sima. Mais ba ivoirien bazo beta. Ba nigérien bazo beta na basal. Siko ba togolais bazo beta. Soki biso to lingi to beta bango ba ye te. Bazo zongisa biso na si. Mabe. Eza mabe. Yango to lobi boye. Congolais nyonso diaspora telema soki bokocha sakani bobete mo refule ye bete mo bote to sont des pères et des mères wera son as frère Rabiso shibe piana yekutu leader ya mufude Mukonzi Abawenge, l'homme qui a mis l'ordre en coco, l'homme qui a sucré la banane, Botikaye, Abeta Misi, Kofi Olomide, Botikaye Abeta Misi, Toyebela Yeaou, Sokaza, Ivoirien Telingate, Mengana Ebele Kofi Olomide la Kisha, Nanze Mengana Ebele Kofi Nanze Mboya, Mama laissez les musiciens faire leur rôle. Bayembe Lambo, c'est comme un lobby. Bambo Nyonso ba diaspora moni babandi ko benga. Ba diaspora ba lobby boye. Boyoka. Ba lobby ke tolingi ba musicien tolingi kaka yo chilo yo ko beta ndulu. Balobi boye balobi ke toboyi ba musicien awa tolingi kaka Dieu merci chinois Jules Abdul merci ba ko beta nze moyoki déjà nani yoka swaza kuna en Allemagne siko balobi ke na décembre baza besoin sale kotonda kaka pona Jules siko na koyemba nini Fatinjwa jwa Fatinjwa jwa Fatinjwa jwa kaka loko one kobe kotondi sasa naza pete nazoya nasiona yo yemba siona na zeniti na kobeta longo na nzela Félix akota vimwa keke longo na nzela Félix akota vimwa keke bango kuna bazo bango vimwa keke bango kuna bazo langa vimwa keke nanani tolobi boye na Château Rouge na kobeta Eyiwa mamu fatiwa mamu kwendelenda kujamu nona Kaiwanu ni mwana Kaka wane suki bongo Eyiwa mamu Nana wa mamu kwendelenda kujamu nona Kuwa mubianza Jamersi
continuer. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Fatigue-toi. Fatigue-toi. Allez, fatigue-toi. Combattant et combattantes, bonjour. Bonjour. Combattant de l'île, je peux saluer Bambote. Président Chila Betaka 7 chaque jour. Alors, Bagamini, il a Simawa. On a la discipline. L'aime tout le monde, il y a un problème. Il y a un économie sur le banc de Makawa. Alors, tu continues de l'air vélo. mais batindi vélo pour être revendre na alors tu vas pas ça faut que le vélo na ye ateka ngo ata $50 ata $100 c'est ça bon côté batindi ya lobby to pesa vélo na ye on va taper ça na vélo. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Fatigue-toi. Fatigue-toi. Nazoe bisabino tomena kamu kwantombolo kitamiki dia bambu yaya na ebisaka bino ete na moma oyo politique ekomi elengi tolobaki ete lelo ezali journée ya base même opinion nationale et internationale tozo rappele bango boye Fachi bapesaka ye pouvoir te amérité pouvoir wana vrai ou faux parce que bandeko na biso babetaka Fachi remontada pouvoir oyo Fachi bapesi ye oyo lelo azali na yango pouvoir euti epai ya kolonza combattant de lutte na actualité politique na biso boyebi ete ambassadeur na biso a parti à France a organisé oyo tobengi dialogue avec tous les diasporas. Les agents de la bango pambate pour valoriser oyo tobengaka pour valoriser oyo tobengaka culture na biso ya Congo. Il ne peut se vivre. Viva! Combattant pesanga vivelonga. Il ne peut se vivre. Viva! Combattant nazo kayo zali na se lelo zali journée lelo peto sepela. Parce que complot basalaki mu kwantombe zalaki complot moko ya kindoki. Mais Nzambe lelo ayokisa banguna ya Fachi Soni boye te combattant. Combattant de lutte. Nazoye bisayo ambassadeur na biso à partir de France. Ambassadeur na biso à partir de France a bengisi dialogue entre biso na ba diaspora pambate. Alobi ete baluka moyen ba solola. Ba diaspora batika système na bango ya côté le melaka. Ba musicien na biso na kati ya France, il devait se vivre. Viva! Nazo senga na ba congolais à diaspora. Bo senga bango. Tozo senga ba congolais à diaspora. Bo tiana se. Bo valoriser mboka na bino. Pourquoi? Pour que ozongisa Congo simate. Lelo bozo mona ete Facha memi mboka sur le plan oyo tobengaka international. Bisika mboka ezalaka na ba 1960. Lelo mokonzi mboka azongisi mboka nesika nango. Bo ete combattant. Yaya na actualité tozali nango bandeko na biso toyebi biti ya marche oyo bazali kosala te mais toye komona bakabale machiavélique oyo bazobongisa du jour au jour mais tolobaki ete place bozolinga bakabale na bino boyebi ete bokokutana na peuple congolais na nzela na bino boye te combattant parce que awa nazoyebisa yo peuple congolais nazoyebisa yo peuple congolais tala nsima zonga nini combattant de lutte tozoyebisa bino tala nsima zonga nini par rapport à nini combattant d'ici bientôt oyo tobengaka actualité ya mboka ndenge ezali kokendele combattant tolérance ndenge actualité ya mboka ndenge ezali kokendele toali na droit ya kosoutenir oyo tobengi mukwantombolo parce que azali aigle na mboka na biso lelo mukwantombolo na baparent na biso bazwaki en charge pour la gratuité enseignement il fallait biso population to accompagner vision wana parce que biso na bino tozala na kimia
ezalaki na église moko oyo ezotelemela gratuité enseignement toujours l'église catholique yango nazoyebisa population bozali wa peuple congolais lelo bayeli biso na document tozoloyebisa bengi document oyo signé opesi autorisation il ne peut se vivre Gentili Ngobila yo ikenda koyebisa okitenga buya okenda kofundanga partout enatika yo siko document oyo yo oza nani mpona kofixe montant 600 000 francs na bachake école yango oyo na Charles Mutamutu Chantini ozolia Félix na CC balobi gratuité yango document yango oyo Chantini kamere Musala na eko kengela na sacré balobi ke bana batanga ofele yo zotia ozo fixe $600 ebandi ndenge nini ngobilake oza yumbi tosengi na rapport ya mampingi oyo kokanga ngobi signature yango yayoyi c'est vivant. Combattant Tshisekedi atikela biso slogan moko connaissez-vous bato bakoede mu kwantombolo ezalinga na yo gratuité enseignement mu kwantombolo akuti yango oyo tobengi na constitution ya mboka na biso na époque ya Kabila babandaki kobeta yango kara lelo mu kwantombolo alobi ete baaplike yango toujours l'église catholique yango na kosepela na bajeni ya matete il ne peut se vivre combattant silence il ne peut se vivre combattant d'élite na koyebisa yo boye zala tolérance tant tozopesa actualité ntango ozoderange ozodelute combattant d'élite tokoyebisa yo boye tala bandeko na biso ya matete base prendre en charge batali baparent oyo na baécole catholique oyo bazofutisa bana bazoninga kotangisa bana te population bango moko bakiti na kati ya baécole barapele baenseignant soki bokotangisa bana te ekolo tokokweyisa yango yango tolobaka ete mpona kobongisa mboka ezosenga concours ya yo na ngai po ete toakompagne vision ya muku ya ntombolo lelo bapare ebele bazalaki na mbongo kofutela bana na classe te lelo bana bango batie bango na baechando te bazotanga lelo ndenge katholike azodeside toujours bapare bafutaka mbongo lelo bana ebele bakotonga lisusu na kati ya bandako yango na sengeli na bapare nyonso mbele ezali ya bino to se prendre en charge il ne peut se vivre combattant de lutte nazoyebisa yo samba oyo tobengi papa na biso kadima ayambaki oyo tobengi baambassadeur ya baallemand bayaki awa na république démocratique du Congo kokutana na ye balobi ete tozosoutenir yo parce que na ndenge outi kozwa oyo tobengi seni bazalaki baambassadeur ebele yango nayebisaka bino soko moni président ya seni akomi koyamba baambassadeur yeba déjà monde mobimba bandimaka ye te basali nini yaya tozoyebisa bandeko na biso oyo lelo bazali na kwiti ya bombe bakanisi ete kadima azali oyo bakosala bamarche po ete balongola ye bayeba ete train eza déjà marche vrai ou faux combattant de lutte nakomi koshite yeba déjà na moment oyo nazoyebisa bino lelo bolandaki papa shila alingi ete auti korapele bandeko balobaki ete muku ntombolo adepensaka mbongo parce que mpona bavoyage na ye alobi muku ntombolo adepensaki oyo tobengi plus de 500 millions oyo asalaki nango bavoyage mais oyo ezongi na kesi ya libenga ezongi plus de oyo tobenga plus de 80%. Il ne peut se vivre. Combattant de lutte, yango na koyebisa yo tozali wana pona kosoutenir muku ntombolo tolinga la main dans la main tolinga mboka koleka nyonso lelo journée à base merci tosengi boye badiaspora boyebisinga boye balingi babiloko nyonso décembre bambongo bilamba na maboko na nga c'est-à-dire 081 57 24 609 olobaki napesa numéro nakopesa de numéro moko na chinois mponga na kipaka bibapare na bino na te 081 57 24 609 ozala carton tindaka déjà kozela kaka le 30 te
tindaka deja tokanda kokabola osana bavelo bakoka koka ye idepesi viva azalaka na ye koka bino botingi velo otopesa koka azalaka na ye koka te me toyebi eza leson bavandaka na se alors velo na ye akoteka yango azwa mbongo asala makambo mosusu. Merci beaucoup. Numéro Ezali, donc 089 40 36 878. 089 40 36 878. Donc contactez la Asa kola depuis quand? Il faut changer comme moi, asa kola depuis quand? Asa mwana wenge. C'est quoi ça? Mwana wenge. IDPS, viva! Viva! Slogan. Parti au pouvoir, viva! Viva! Tombola Noboko Gangaba! Vétéran du président Gilles Maboko Makasi. Parce que Moussala Azali Kosala. Mokili Soki Oboyi Eseke Osalindo. Parce que Azui Batu Oyo Baeba Nakate. Lelo bayeba na raté basali nini mais tellement mokili ba engra basa akomi kolela biso sesi mais oyebisaka biso ozalaka pasteur ya église bango bayaki mpo na confinancier oyo tobengi ba élection faci alobi ba élection ya tour oyo biso moko RDC batu tokoorganize ya tokosimba mbongo ya mutu tombola loboko gangaba yo sikoyo ozoloba oteno. Il faut ton marché, au marché on a problème ni. Dengeza wana lisusu mes chers frères. Nazali koye bisabino mukolo ya lobi. Hippolyte Kanambe atindi ba émissaire kende okutana na Kadima. Kadima lobi, il n'est pas encore temps, il y en a yamba ba structure politique. To ba regroupement politique. Awa nazo sala nangu musala na yeba keno nanga sala nini pe atika ni siko problème eza nini bomona ki ba dépêché chef d'état major na niveau ya Rwanda toloba te d'ailleurs bauti pour alerter biso mes chers frères tozala lisu likolo ya lisu un président Chine avion ya sika bomoni bauti kozwa na niveau ya Espagne Banguna ya Fachi ba infiltrer déjà na kati ya bato bazalaka chargé ya maintenance. Parce que avion on a sali plus de 4 ans au niveau ya Espagne. Kabila gouvernement na bango bato basomba yango ezaka na problème bakei ba faire réparer yango. Vu que basali bakabali nyonso parce que lobby c'est ko babengana kaye na Union européenne te basali nini. Akei kuna buki lukuta ba yebisi. Natai andaki sekedi asa na pouvoir. Boya biso église oyo babeta déjà gaz lacrymo. Batanga ta église Bogoté. Mais au contraire natai ya Kabila babandaki ko beta bangonde. Siko boya bokosi oboza na sécurité ya ni. Kabal bazali ko sala bana posa avion na esala clash. Ba infiltrer déjà batangi kombo ya mundele moko na bosani kombo na ye. Ye muto azala kana kati ya équipage ya makambu ya kosala maintenance ya avion na il ne peut se vivre asa congolais te asa étranger na bunda bango balongola ta pareil moko esala clash yango tozali kosenga na ba service nyonso stratégique il ne peut se vivre batu baza na kati ya batu basalaka maintenance ya avion il faut basala kaka ba Congo ah sikoyo ka mes chers frères Fatia Lobby, il faut que na bino na case de départ. Case de départ, ezali accord cadre et Addis Abeba. Alors que Eza n'a plus de 7 personnes. Là, l'Union européenne va révéler, va signer qui déjà lettre et la balkanisation en 2010. Tout ça, Hippolyte Kana, Moïse So, il ne peut se vivre. Katumbe Mwaki. Matata Mponyo, Marcelet Ticham, là où sous Tozana et la Katia Yosa, Vital Kame, Yango Somona Keno, Batuana Sikoma et les Silibango. Voilà qui passe à la psycho évaluation, il y a accord cadre et Addis Abeba.
Depuis 2019, Mindele Basso fait sa raison au tenant Covid-19. 2020, au tenant Mbongo et Salité. Si on a minute au Fachalobi, il faut tout ça l'évaluation, il y a encore Moukolo Yalobi Basakana, Basakina coordonnateur, il y a MNS. Mécanisme national, il y a suivi, il y a encore. Claude Balanki. Denge sana sikoyo ba accord nyoso wana Facha ni la kangote asalini. Alors que depuis que Facha continue à pouvoir, Kabila bandaki kopesa ba M23 $1 250 000 par mois. Il ne peut se vivre. Babanda kosala ba boucherie na ba tuerie, babanda kopier ba minere. Batu nyoso wana ba désactivera bango te basalini. Message oyo Facha atinda kimbala na niveau ya Rwanda. Et ça pour la cohésion, on ressent l'opposition, tu as collé. On est une totalité, qui ici passe pas de 3 centimes dans $9. L'île totalité, les gens nous disent qui m'a raté Salini. Il n'a pas sa vie fort. Les gens liberté d'expression et raté Salini. Les gens vont tanga au fait. Yonda Tika Bangi, Luka Moussa. Créé Moussa. Tombola Loboko Gangaba. Bolingi Facha sala nini asala bino kisi ya corona il n'a pas sa bifa yango lelo rendez-vous ezali kaka mort parce que à bientôt la remaniement ba ministre nyonso incompétent boyebi ke président Chine eza na ministre moko porté biso ba parlementaire de plainte mais bayebisi biso bagangeli ye oportelele bango plainte ni parce que tokokoye bameli Tala. On s'arrête de revenir Banda comment ministre intérieur au sala Mutu apekisi ezali général Kabunda. Ayebisi ofundeli bango ni bana wana bango basalaka balobi likambo wana ezali ya solo. Yango tozoloba na baministre nyonso oyo bazosala baparti. Na minute oyo tozobanda sikoyo makambo ya checking toyeba nini ozali kosala. Mopeti tamu. Mama manoni na Nzambe na bango nyonso. Oboyisala mokili na. Ngai na bino lo. Merci. Nango tolobi boye. Boyoki bauti kobenga ngai ba Congo bazolanda biso en direct. Balobi félicitations na gouverneur AI o batie sikoyo. Atie ba combattant na ba pornyo na dufu kaka bako. Tobetela maboko. IDPS viva! IDPS viva! Papa Richard a commis à Michel Katebe. Michel Katebe a boyi koyamba ya tindi pas suppléant na ye. Suppléant na ye azo kene koko sazolo bakya. Papa Richard de nos ambongo na banda kala. IDPS viva. Na minute Papa Richard aza gravement malade. Tozo senga na chef de l'état Fachi Beton. Ngai déjà na sali musala na ngandenge senyelaki. Na commission na niveau et senyelaki. Tosengi chef de l'état Fachi Beton a s'impliqué dans l'affaire ya Papa Richard. IDPS viva. Tozi tosengi lisusu na Papa Mboso. Jean-Marc Kabunda Kaboun, na Augustin Kabouya, na premier ministre occupé ya Papa Richard. Avant Akoufa, c'est le moment. IDPS viva. Il faut que sunga mutu tangu na loza na bomoy. Eza la teke tangu aza kufi, ne bon que ne kolande la Michel Katebe. IDPS viva. Et puis toujours dans sabotage et gratuité de l'enseignement. Tozi toyoki école moko lycée Timewene. Lycée Timewene wana. Gilwene wana lycée wana basenga ki liboso 120 000 francs. IDPS viva. Baye kopesa ba récit, basengi ba parents ba foutela bana na bango $450. IDPS viva. Wana za ki moyibite. La puisque c'est la gratuité de l'enseignement. Nyoso wana za ka toujours ba église catholique. IDPS viva. Yango na bi peuple congolais. To soutenir Fachi Beton. Oyo yé na politique ala kisi biso na vidéo. To juste moni tous les bateaux yo babanda ki kolobake. O Fachi le côté. O Joseph Kabila boye. Le no ba se lignana Joseph Kabila.
Ce sont les mêmes bateaux bazali na posa ko benga Joseph Kabila basaligné na pour combattre moi na mboka IDPS vivant. Et puis grâce à Fachi Beton ndete yo komona que Moïse Katumbi aza véritable juif des Zambiens IDPS vivant. États-Unis d'Amérique bachela qui est piège ba ebisi que ne kozwa